bino olona manjete mwandambo mwa briki yo polona nzete yo polona nzete de a eh na lona manjete kuna na chezali za propre le photo mona ngo eh lo bito otambula kuna mena bandaso ngabino pena mabanga vraiment te wana to yebi bongo siko yo na mabriki pena sunga kile eh merci beaucoup papa mbuto mbuto siko na ndengo moni ndengo moni ne kono a nyatsima bele a place yo za place yo za li o moni ngo ndengo ni na sepeli makashi ndera kwa mina vaje pembeni singo makati peto sangani umoko za kati na biso za mabongi za njami mabelo bego za ate mabeko za late bon papa hitse oh se presenté contre maître na komo nanga eza hérité itenge biso nde to construire ndako zo mono ya ya brikwana na ko ya mbwa oyo to misala nyoso oyo pe otinda to sala bise to sala kango ya wana zo remercier na nyoso sale li biso bongo pona na ebite papa Mustafa to zongeli yo yo kolo maloba siko na komona ete na mabelene to so ki pe deja to che deja mutu bi ya mutu azana bo konzi moko oh na ebite o nzamba pesa mutu donc dia que ni atima bele o iba que no bele c'est que no la vie la mort c'est pour faire la line no o ya loba o ya sala ya ngone o sala nini e go to sai da po yo sigo par rapport ya mabene to sigo to sigo pe na mabele o to zu et andi et puis to moyen de ko trifon ayo va na biso longo comme conseil nini o ko pesa na papa trifon bon naza capable ko lobeta que naza voisin na ye voisin dans le sens que Bazunga travaillait na maboko ya papa Adrien de nazana kata ferme na ye ne nazali mwana penza ya mabele ya kitala 3 paka na paka mazu masamba ngundio obala fia mwana ya Charlie chef Charlie pe chef Noko lo bakambang papa alo yangwana Monique tuzana isengo ndingo uchulo babo me yeba yango chef na biso na mabele na biso posa na yeza laki logo aliboso bato otangwa zana bato ayibike na sima ya bato ya yambi na kata mabele na ye un jour soki bayokele na likambo bakotika na kotika kata mukete na momoni logo tokosenga ke kozala kamalamu na bachefu bakolo mabele po basengi penza ke no population azala na population nga tunik mutuna ke conseil no opesa na papa Trifon bon conseil na kopesa ye yeba yango ke nzamba zaka ka nzambe akotika na ka nzambe mokote akokani na ye soki nzambe wana lelonde to moni bilembo ye atiki na kata mabele o se kaza penza mwana mabele to ndimi penza ya solo pona nini kola pambola ye akende liboso misala ne kende liboso ba camarade na yepe un jour ba mona ndakisa ya mabela ki tsala toi o ba o bazangi o ba koya na retard tali bangwa mais d'après la fois passée na okaki na na video lo baki ba n'importe quoi o no biso to kenge la ka lo ko ma sangi za ka te na ebite za ki ya solo te alukuta en tout cas mutu soka lo bina biso ke ingénieur oyo ayaka kotonga bandaku oyo kobanda bandi na biso banene banditi na suka je crois bien na utu ko utu mona bofer na ngambutu mbutu bandaki kosala misala na bande ko misusu atalaki kopesa bambongo me bande ko misusu na za kopesa bambongo misala kosala misala za lakite ngape na yoko kota etake voisin bofer ya mbutu mbutu ndeya ngomoni kera za osala musala mabe moko eza lisusu te ndenge ezalaki toyei kokumisa na nzambe eloko ya liboso mpo toyei kozwa sikoyo responsable oyo ezazake oyo akotala mabele oyo nde na ngongo aza awa na bana na ye na mwasi na ye yango tozo remercie nzambe me ayebaki aza na kati esobe aza pene eloko te ya kolia mpe nanu te me akangi motema na bana na ye alongwa mboka mondele kisasa aindimi aya mboka na ye oyo auta mpo biso nyonso tu toza bana ya kitsala nde okoyo manzemba suka wana ngana yebi yo kosala ata bapasi ata minioko ngai na kotika te nasalela masiya ata bapasi ta minioko ngai na kotika te nasalela masiya nayebi yo kosala
Oh, Jamila, Jamila. Yes, monsieur.